Baya na nga love nde eza wana yo koba ke ngai nalinga mwana mwasi na ko utiliser na kosala chance na ye mais ntango oke bokuta mpe mwasi wana mpe aza na oyo ya ye omeka boye ekale yo soki obeli liboma ye mwasi aganye yo. Donc love eya te ke olinga kaka mwasi buka lelo olamba lelo olinga kaka mwasi eh, naleka na nga eh, moleki nzela boye boye non. Mwasi bazwaki moleki nzela te, mwasi bamekaka ye bolingo te, mwasi balingaka ye. Basi mosusu bomwa baza ba ndako ya mabala, mobali abala mwasi mobe, mwasi wana azalaki moleki nzela, ye nde akoma mama bana na ye. Oyo bazala na motema mabe bakoma bakoma bato mosusu, baza lisusu mama bana na ye te. Donc bino bolingi mimeka meka, mwasi nyonso bamekaka ye te. Mwasi mosusu olingi omeka ye boye, ye na comportement ndenge a vivraka, a vivraka ndenge ko toba te kaka mundele po biso pe ba noir biso pe bato ya mwindu pe toza pe na toza pe na importance na vie. Toza te ke ba mindele nde basalaka love bien, biso bato noir tobosala bolingo te. Bolingo partout ekoma nango dejà kaka bien. Noir akosala bolingo bien, mundele pe akosala bolingo bien. Eza kaka bino mibale bo se comprendre, bino mibale bozala meme morale nde botambola bien na bolingo na bino. Bino mibale bozala bomoko, bozala pe unis po bokende bo marcher bien na love na bino. Donc love e dependaka na deux personnes, mwasi na mobali. Donc e dependaka na trois personnes te. Yo omonaka soki mobali azui su ndako mosusu akomi na deux femmes, mwasi ya liboso soki alingi kaka mingi akozala na bolingo ne mais soki akomi kokasa kaka ba point ba point nde aza na mwasi mosusu akenda pe kuna kolala kuna kobokola pe bana na ye bakomi deux ndako donc bolingo pe edimina mwa ndambo. Papa nde bozalaka bino mibale. Donc eza na mutu moko te alingaka divorce na bolingo, mutu moko te alingaka ba partager ye. Surtout secret ya libolo na likata. Donc mutu moko te alingaka likata na ye ekota epa moninga mosusu. Po oyo yango ozala ba doute, eh, est-ce que mwasi oyo akenda kolala kuna aleki nga na elengi te? Est-ce que nga nga aleki mwasi wana elengi te? Donc totatona kota totatona makasi. Donc nakozala sur na yo te parce que tango mosusu kuna kaka ba sentiment kitoko koleka ngai, tango mosusu olinga lisusu nga te, nga ozo embrouiller no nga. Oyo pe kuna azalaka ah, tango mosusu alinga ne nga te, ayoka kuna mwasi ne kitoko koleka ngai. Donc biso tozalaka kaka déçu. Donc mwa oza à l'aise te, mwasi akomi mal à l'aise, ba soucis kosilika, bokomi oswana swana pamba pamba na mwasi na ndako pona nini? Po ozwili ye mbanda. Yango omonaka donc bolingo ebongaka kaka bato mibale. Bosalaka effort bino mibali, bosala pe effort biso pe basi, tozalaka meme moral na bolingo na biso po to marcher bien. Po amour est aveugle, mais aveugle yango nde eza wana, ezalaka na nionso te ke aveugle. Na niveau ya aveugle wana ti pe okokutana na moto mosusu pe abomi yo kaka na sima ya aveugle. Amour eza aveugle te, amour eza nde bolingo, amour du prochain, donc assurance, ko assurer moninga donc azala sur que naza nazo dependre na mutu ton nazo defendre na madame intel. Donc bolingo eza bongo, botia na mitu na bino bolingo eza kaka te okokutaka na mwasi bokoti hotel bosibani oyo ake ake mwa mbongo kabila alie fufu esili non bongo lobi nanso akosunga ye po mpasi esila ya cherche nango mokolo esila yango mpasi esila ya biso te. Ata yo kabenga 100 $, ata yo kabenga 1000 $, ata yo kabenga 2000 $, après un mois, après 2 semaines, après 3 jours na osenga mbongo. Donc mbongo posa yango esilaka te. So posa mbongo esila mais bato batekaka ba wenze batekaka kaka 2 jours atiki koteka. Mais po bateka chaque jour. Po bayebi ke chaque jour tozo vivre, chaque jour tozo lata, tozo bela ba hôpital makambo ebele to bana ba otanga, yo mopesa mosolo ka osomba mwa eloko osala boye. Donc mbongo posa mbongo esilaka te. Donc biso mibali biso basi totia na mutu lelo okopesa nga mbongo, opesa nga ba conditions. Opesi nga, opesi nga mbongo wana, lobi na biso na posa mbongo. Yo pe bozalaka na posa na nga. Donc tozala même morale, tozala na bolingo, tozala na esengo ya kozala okomona soki omoni moninga ozoka esengo moko boye lokola omonaka ye. Ete ko omoni kaka moninga po osepeli kaka po moninga aye lelo, lobi kuna ozala lisusu na posa na ye te. Wana penza lisumu meme Bible eboyi yango. Malgre toza bato ya masumu mais moto akela biso eza Nzambe. Soki ye Nzambe akelaka biso te mais toza na sa moyo te. Malgre tosala buzoba mais toyebaka eloko boye Bible eboyi, eloko boye Bible esengaka osala yango. Donc tozotambolaka, tozobanga susu Nzambe te. Mais biso na dimanche na église totondi. Boye lela mawa Nzambe, ozolela mawa, yokanga mawa, ba parole ya kitoko ozobimisa. Mais soki osisi prière ozongi na ndako, moral no changer. Tokomi ya kalisa ya kalisa ya Nzambe ya Nzambe non. Ya kalisa eza makambo mabe, ya Nzambe eza makambo malamu. Donc faut tosalaka malamu po lobi to produit fruit ya malamu. Vie na biso faut to produit fruit ya malamu, to produire ba fruit etengama te. Soki oloni nzete etengami, soki odresse yango ezongi tout droit te, suka suka so ba fruit eboti kilo ya fruit wana nzete ekweyaka. Elengi olia fruit eza susu te. Po fruit so eteli te ekweyi, yo olia yango te nyonso obwaka yango. Mais so fruit na yo eteli, Oza makasi omata nzete mpo obuki yango, olie avec appétit. Donc fruit ya bolingo eza mwasi na mobali nde botambusa bolingo na bino. Yango nde fruit ya bolingo na bino. Donc fruit ya bolingo eza na baaventure bosalana te. Bombrie mwasi, obika eh, atokei na yo eh, nasola bi awa, nafuti 2000 francs na olala mwasi. Non, basi bakeseni. Mwasi oyo yo ozwa mpe mwasi na bomani posoposo, okolia mbanga, osisie mwasi, asisie mpo osisie mwasi. Donc bosala mo nde Nzambe akela. Mais mwasi oyo efuta 2000 francs tiali wana nde kaka otie capote, oye kaka omati lokola barobots, ni caresse ni, donc ni plaisir. Donc ozosibe kaka saseka na jacques na bisa makili. Mosali love te wana, omeki love, osepepe bien te. 600, ta mosusu osekeki, ata mosusu 20, 80 na sotikeli nani. Mais mwasi mpo bobane poso poso bani na basala bacaresses, bosali boliani, bosiseli basala yaya, okoka elengi mosusu. Bosala samba te, toyebi yango. Biso tosala love, oyebi yango.